Blaise madame, ndenge yo osimbi wana soki omoni ye aza eloko aza motu te baza eloko tika maboko nzela yango oyo bima na yo kende na ye. Blaise tala elongi ya Thérèse malamu soki omoni cicatrice ezali tombona loboko. Voilà. Mariage, ça vole. Bogota tomboli loboko Bogota aza na cicatrice na ndako okomisi ye sac de box na ye na ndako ozwi nzungu ya mai ya moto osopeli ye na ndako okomi tala eloko oyo tala nyama oyo aza eloko aza nyama aza eloko te aza nyama te aza moto lokola yo. Il faut considérer ye lolenge ya azali mukuse mulayi pembe munene muke ndenge ya azali faut qu'on considère ye aza nyama te aza eloko te bokoma koswana na français considérer ye tala ndenge bino ndenge bozali wana bomimona affection eyaka na nini na motema na bakado ya mike mike. Blaise oke kosala mosala nzambe apamboli yo olobi nazosombela mwasi nanga le meilleur cadeau yango nini lokola baalimentation ebelebele basaleli bino oke kosomba kaka bombo moko otina saki na yo ntango oye na ndako mama ayambi yo apesi yo kolia sima ya kolia masolo mboni musala olobi antoka nzambe apambolaki ngai zwa saki na ngai nayeli yo le meilleur cadeau yo oke kozwa saki opesi ye afongoli ntango afongoli boyeba bombo azwi apesi yo Thérèse okolia yango yo moko mama Thérèse ntango bozolia bolingo ezosala nini mama Thérèse bokoki mpe kosalela ye mpe kado bakado eza ebele. Blaise aye ntango aye boye ososalaki omoni na periode ya bafriose osalaki deja mwa tondolo ya mwa bol ezalaka mwa sana ndenge basalelaka banani ke babebe osali yango obombi yango na kuyere ya kafe ntango ye aye boye obemi ye nano na douche oke kosukola ye nsima ya kosukola boye kolia nsima ya kolia olobi na ye nabombelaki yo kado moko ezali awa parceke aza probibe okofanisa ye ndenge ozwi ofanisi ye ozwi mwa bolo wana ya tondolo na kuyere wana banosala obanisi wone kolesa ye très bien mama bolingo ezosala nini ezokola mama voilà bolingo oyo ya libala oyo loi ezoloba wana nazopesa bino explication ya affection oyo ezali na article 459 ya code de la famille. Est-ce que oyebi ntina nini nga nde nafanisi bino boye nazotalisaka bino bozoyeba te yoka explication na elakisi boye touti wapi tokomi wapi tozokende sikoyo wapi wana eza bituna na bino touti wapi tokomi wapi tozokende sikoyo wapi. Loi epesi 3 sortes ya régime oyo babala ndenge bapona. Régime ya liboso ezali article 505
séparation des biens. Biloko ya mwasi eza ya mwasi, ya mobali eza ya mobali. Régime wana mingi ezali bato bageraka ba bien ya famille. Moya mema bomengo ya famille na libala te. Deuxième régime, article 516, communauté réduite aux acquis. Elakisi boy. Biloko oyo Thérèse azwaki liboso etikali ya ye. Oyo ya Blaise azwaki liboso etikali ya ye. Oyo bakobanda lelo eza ya bango mibale. Régime wana mingi ezali mutu oyo asalaka divorce. Abalaka liboso a divorce alinga abala lisusu. Régime wana eza ya ye. Soit mutu oyo abalaka akufela mobali to mwasi alinga abala, régime wana eza ya ye. Papa na biso de babalaka kala. O baza kozwa attestation de mariage coutumier monogamique, régime de bango yango wana. Troisième régime ezali article 533. Elobi boy. Communauté universelle des biens. Elakisi biloko oyo Thérèse azwaki liboso. Na oyo Blaise azwaki liboso. Basali nini? Basangisi ekomi ya bango mibale. Lelo Nzambe akopambola bango na mobembo na bango ya libala. Voilà les trois régimes oyo l'État apesi mpona babalani de babala. Nalingi nasukisa na makambo etali kobota. Article 116 na article 117. Déclaration ya mwana. Nzambe deja na sena lobaki Nzambe akopesa bino bana basi na bana mibale na bapaka. Ozwi mwana kolekisa 90 jours te. Dans les 90 jours, que nous comme ça, moi, dans le bureau d'état civil, gratuitement, tu ne payes pas. Si vous dépassez 90 jours à Wano Kena tribunal pour enfants, on a ça là, jugement supplétif, il y a acte de naissance. Et là-bas, ce n'est pas gratuit, c'est payant. Nani asengelebe comme ça, moi, papa ya mwana, maman ya mwana, koko kote ya mwasi, koko kote ya mobali. Bandeko ya mwasi, bandeko ya mobali, voire même voisin na yo. Au salut procuration, comme kombo ya mwana, on peut dire identité ya papa na ya maman, on peut si na voisin na yo, adeko comme ça yango. Importance au comme ça mwana ezali. Ya liboso mwana zwi kombo. Ya mibale mwana zwi nationalité. Ya misatu mwana zwi identité. Ya mine mwana komi porteur ya acte de naissance. Mukanda oyo, c'est acte ici. Mwana komi bénéficiaire ya acte de naissance. Acte oyo ezolakisa papa ya mwana oyo neti mwana kombo nini Mutombo Ngalula. Sexe na ye nani mwasi. Mama na ye kombo nani Ngalula Kalonji Thérèse. Papa na ye Mutombo wa Mutomba Blaise. Bazako fa na place na adresse boye. Papa azaki na mbula boye, mama azalaki na mbula boye. Azalaki kosala musala oyo. Mama soit azalaki ménagère ou bien azalaki fonctionnaire ou bien employé. Voilà. Acte de naissance oyo. Ezali document moko très important. Peut-être belé ndeke bino ndeke boza wana boza na ngoto. Or eza document moko très important. Voilà vous komisa mwana na classe pour dans la porteur ya document moko. Surtout dans l'école, il y a des sango, dans l'école, il y a des protestants, dans les salitistes. L'école privée, l'école privée qui pas caté. Mais dans l'école, il y a une loi, il faut dans la porteur, il y a acte de naissance. Il y a que papa, maman, pardon, moi, maman, papa, à votre makiboy. Alors, pendant que kokene na mwana na université parce que loko wana mingi baye bakate. Je dois vous instruire. Pona comme ça mwana asilisi humanité neti sikoyo bazo sala examen d'état. Il fallait la université à l'accès acte de naissance. Mais gouverneur a 50 mesures de Clément c'est pas un président. Parce qu'il y a une population de biso bazana mbongo ya kosala ba jugement te wana bana wana
bazwa ba acte de naissance bakende nango na université basalelaka bango nini président azali koautorize na bagouverneur bakoautorize na babourgmestre po basala attestation de naissance. C'est un faux document ezalaka na valeur juridique te eloko eza na valeur juridique eza nini acte de naissance ezalaka na valeur ya 3 mois seulement na certificat de bonne vie et mœurs. Bonne vie et mœurs mpona kozwa ngo il faut kende na parquet général kuna na avenue du port okende kosala empreinte digitale obayeba soki oza criminel obi okota boloko mpona bapesa yo document wana mais topesaka yango facilement na bana classe bana ondeke bazwi badiplôme mpona kolakisaka mbano oyo nano basala dans l'écart ya 5 ans ou bien ya 5 mois akota boloko te asala nini te. Voilà document wana eza toujours na valeur ya 3 mois et mpe mpona kozwa mpe viso kende na poto il faut ozala nango parce que kuna na ambassade mpenge basengaka yango certificat de bonne vie et mœurs mpe ezala mini ya extrait ya casier judiciaire. Voilà. Alors c'est un faux document. Le véritable document eza nini eza acte de naissance. Papa, maman kende kozwila bana na yo acte de naissance. Mama Ngalola oponaki régime nini? Oponaki régime nini? Mama Telema yebisa bango na bureau nango ozali koloba mungongo makasi lelo vweke wapi yebisa bango kuna oponaki régime nini? Communauté de biens. Bolani Papa Blaise Telema o confirmé. Naponaki régime ya communauté de biens. Ça va. Oyoki yango malamu. Baponi régime ya communauté universelle de biens. Nyongo ya mwasi, nyongo ya nani? Ya mobali. Nyongo ya mobali, nyongo ya nani? Ya mwasi. Allez, Papa Blaise, tede boyo. Photographe. Zwa mwasi na yo, kede boyo. Kede boyo teye ba compte bancaire na yo nyonso ozalaka na yango. Mama yebisa ye sobo ozala ba compte yebisa ye babonga bakelemba lelo ba secrétaire fait bima photographe azala te tinika bango kuna bango banotola kitoko atete mbale papa okosa ete eloba vérité kokosa ete yo na munu ozokosa we odi oshima makambo bone kenga na kutana nango eza libala blague ezalaka te osololi bien mama Thérèse osololi bien omoni ntina tokoma kotuna boye libali oyo bazaka lokuta bawanganaka na signature na bango na photo na ye soki na tribune ozomona oh non ce n'est pas moi tovitre yango ebele biso bato tokenaka nde na tribunal ozomona ozomema registre azowangana oh non eza ngai te yango wana tokoma koloba publiquement motu ozo ayoka yango abon entendeur botela Mama, longola nilo wana kina. Pesa mama kuna sana. Kuna mwana kama. Adesso non lo chiamo da missa sala sensore. Ponta deja traka. Kaje mboga za kasana kuzi. yokani adesika bato bakufa kati. Bon, tokenda consentement des époux. Monsieur Mutombo wa Mutomba Blaise
consentez-vous à prendre pour épouse légitime Mademoiselle Ngalula Kalonji Thérèse ici présente? Oui. J'accepte. Vous savez que Bon, mettez ma bonne côté. Bon, le bapé, mon gongo, va trouver Yokaka. Mademoiselle Ngalula Kalonji Thérèse, consentez-vous à prendre pour époux légitime Monsieur Mutombo Wamutomba Blaise ici présent? Oui, Témoin de l'époux, Monsieur Tchela Timbalanga. Madame, hein? Excusez, chef. Ah. Madame Tchela Timbalanga, où est-elle? Témoin de l'épouse, Mabaluka, Matoa, tout moi, Léopold. Madame Tchela Timbalanga, consentez-vous à ce que Monsieur Mutombo Wamutomba Blaise prenne pour épouse légitime Mademoiselle Ngalula Kalonji ici présente? Mabaluka Léopold, consentez-vous à ce que Mademoiselle Ngalula Kalonji Thérèse prenne pour époux légitime Monsieur Mutombo wa Mutomba Blaise ici présent? Hey. Voilà. En foi de quoi, je vous unis légalement par le mariage civil avec le régime de la communauté universelle des biens en présence de vos témoins ici présents. En ma qualité de l'officier de police judiciaire compétence restreinte, préposé de l'état civil, je prends acte de votre mariage. Et je vous déclare mari et femme, époux et épouse. Il y a bien, voilà. Il y a bien. Yuma. Oza peka tuke. Bon, bon, nini na misapi na bango? Eloko te, hein? Exact. Sika boye, bazo katandai esila, n'est-ce pas, hein? Oa monike akolatsa moninga libende wana te. Espace eza vide de quelques secondes asala nini? Ok. Ah, Tete asate. Tete weto. Donc bango mibale baza d'accord. N'est-ce pas? Toi nsonga. Ok, Bamutoka. Batoka babiji. Mulumwa fyondo. Mulumwa nyama. Mugajwa mutoka. Voilà. Pesa Blaise libende. Wabi ya mama oyo. Blaise. L'accent célibataire. Blaise tombola libende wana ba célibataire. Eh yo célibataire yo. Wapi yo yakotala. Ok. Alors Blaise, avant la Thérèse libende wana pesa ye elaka yo kakri wazoloba. Otika bakechi. Sailaka jeep yo saleli. Tikela bango bakechi. Voilà. Blaise, ok, on l'a bambouillé.
Papa, latisaka yango ozoloba ozolatisa. Maloba ozoloba baye bakanga yango ke Blaise aloba boyi. Loba ekota na kati ya babiloko tozoka te papa ozoloba ekota. Papa, obinga nyausi. Akulas. Quase que tô. Já não com vontade. Tô com vontade de achar que Terrestre toquei cham. Tombola te? Muka shwa songa. Muka shwa songa. Vamanya. Blaise gotu. Ninge vandi bien. Ala. Mama Rebecca loba pena makasi bayoka. Yo siko yebisa. Mama Rebecca, mama loba makasi, mama Teresa loba batu bayoka. Loba penza. Mokili mama yoka yo. Mama wakula na shamba. Badishi na shamba. Dasha jiti. Na shamu chuluba, na shamu mangala. Na shamu français. Voilà, ça qu'on a vu le mieux.